Bandeko, bongolingo, na banzi ete bino moko bouti kolanda na babilili, ndenge nini bouti komona, wera son, moto bazali kobenga star. Men star markambwe bele zali kwe echapeye. Yango wana, tozali koloba na bato yo bazali kokomela biso pona koloba ete biso tozali kokritike wera. Ezali kritik te, ezali nde. Tozali kosala ba remarque pour babiloko yo nyonso tu oye azali kosala etant que ndenge azali komibenga star ezali ba erreur grave ezali ba erreur grave yango na bino bato bozali kotya ye na ba erreur tala ndenge ba situation komi koya kokutana na yango yango na komi de temps ezali ba situation oyo ezali ba embuscade moko mpenza ezali kobimela ye brusque azali kokoka kose defendre te azali koloba n'importe quoi po nini bino nde moto bozali kokosa ye de ah oza danger oza danger mais en réalité ki danger yango kati na ye nanu ezali komonana te akoki kozala danger na kati na kobina ndenge babengaka na lingala makinu na makinu nde azali danger wana toyebi mpona kobina mpenza wana wera so naza makasi me na makambo etikani ya mike mike mpona ndenge ya kodirige malamu bino bakonseye bozali kosala eloko te yango na tozali koyebisa de la forêt soki moye ezali longola bakonseye wana nyonso luka bakonseye mosusu ya malamu mpo ete bayeba ndenge nini bakoki kopesa yo konsey mpo ete babiloko mosusu oyo ozali kosala ezali kokamwisa tala neti likambo ya contrat wana kamera liboso na yo mpe ezali kofilme babilili baza kotiela yo contrat liboso ya likolo ya mesa olingaki ozwa ngo otangi nanu oyebi conteni ya contrat ndenge ezali me yo bapesi yoka balobi contrat mbala moko zwi stilo piekapiekapiekale mbala moko mpo ke obandi kosevante mpona kolobaloba te ezalaka ndenge wana te ezalaka ndenge wana te nabanzi ete oyo ezalaki kaka remarke mpo oyo nalakisi kaka mwa extreme oke mpo na ndeko oyo azali kokomela biso mpe koloba neporte ko kofinga ndeko kofinga ezali na ntina te mpo ete tozali na ba elema ebele oyo etali de la forêt oyo yo ozali koloba ete a de la forêt mai ezali na ba elema ebele oyo tozali na yango na ndenge ya baarchive na biso oyo ezali kotalisa ete baparasite oyo azali na yango na ndenge ya bomoto na ye ke il faut baarrange yango bakonseye wana il faut baluka bakonseye mosusu malamu mpo ete wera soni mokolo mosusu akokende kosinye contrat mosusu oyo balobi ete après avoir kobeta concert ou bien bazwi mwasi na yo ou bien bazwi bana na yo ozoyeba te osinye kaka ngulungulu contrat nyonso to soki bapesi yo ndeko il faut kotanga nanu avant ya kotya mokolokoto ou bien kosinye ndenge balobaka na lopoto me mbala ya liboso na mokili namona ete star monene une grande vedette bayeli ye contrat batie likolo ya mesa azwi kaka stilo mbala moko mpiekapieka asinye sa meme ayeba conteni ya contrat yo yebi teke baanglophone bazali bato oyo surtout banigérien ou bien banane baanglophone bazali bato oyo bazalaka na basurprise moko kondima te okokende kosinye kaka papier a un anglophone ayeli yo me apres okolela ebele wana ezali nde oyo ngai nalingaki nayebisa yo ndeko komitungisa na yo te ya kokomelaka biso mpona koloba neporte kwa boluka nde bosala makasi mpo ete bolingi de la forêt akoma grand star alors bolingaka mpe komema ye na nzela ya malamu botika kokosaka ye na nzela ete oza danger oza danger alors ke réalité ya makambo eza kolakisa ete danger yango bino boza koloba oza danger oza danger eza komonana te bomoni ndenge bozali kokosa ye mpe bomoni ndenge bozali kosakana na esprit na ye ezali malamu te ezali malamu te bandeko nabanzi ete bandeko nga bolingo oyo nazalaki na yango mpo ete na répondre kaka na ndeko oyo oyo azali kokoma mpe ntango nyonso kofinga ndeko yo koki na yo kofinga biso koki koloba neporte kwa me moto azali nde na problème oyo mokili ezali kotala ezali nde de la forêt oyo rason oyo ye ozali kokumisa ntango nyonso ozali koloba ye mpona nini mpona bino nde moto bozali koboma ye bozali kotya ye na erreur nabanzi ete ndeko tika na yo kokoma tika koloba neporte kwa mpo ete
biso tozali bato oyo tozali kaka bapanzisango soki tomoni likambo tolobi mais ezali na tina to komelaka biso po ofingaka biso ata ofingi ngai 1 million de fois mais makambo biso tozali koloba mokili ezali komona ezali bongo ekochange na rien de la forêt nde asala makasi achasse tous les conseillers aluka bakonseye mosusu ya malamu mpo bamema ye mpe na nzela ya malamu bandeko bamolingo oyo tozalaki na yango yango wana nabanzi ete oyo ezalaki kaka intervention nasili kopesa yango mpona koyebisa na ndeko oyo oyo azali kokoma koremplir boîte email na biso na bamessage ya kofinga koloba neporte kua me ndeko ezali na yango na ntina te toyebisi yo soki ozali moto ya mayele yoka mpe ekozala malamu mingi ososola mpona oyo etali moto na yo star oyo yo ozali kokumisa werason oyeba soki makambo oyo biso tozali koloba ezali bongo to ezali bongo te mpo ete soki yo ozali kokumisa kaka mpona koloba ete werason werason me bino nde bato ya boye nde bozali kotia ye na kati na libulu bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino eloko nini oyo tobombeli bino na oyo etali wenge maison oyo etali basango ya mboka na biso RDC merci bandeko babolingo na bandi bongikala na emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino mobande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwami na bandi ete mbala ya nsima biso bato ya zoom elbil tokozanga te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpo na bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zoomelbil.com ezali wana mpo na bino na bandi ete bokozala biosi te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli.